Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Que Dieu soit loué pour l'opportunité. Alléluia, gloire au Seigneur. Zamba pambolabino, zamba pambolabino, zamba pambolabino. Bisiga nyonso bozali na mokili mobimba. Ou excusez biso moke pour na retard parce que faki to banda déjà na 11h juste mais babiloko esa maboko ya batu. Ezalama ba caprice nango. Mais que Dieu soit loué pour l'opportunité. Ou azali ko accorder biso que tous ensemble to kutana. Et ne que ma to so la lisusu suite ya enseignement na biso sur comment marquer génération. Monde n'a necessité parce que jusque là l'église ezana nous na mokili ezana on a sait. Alors comité kate parce que moni koza ko échouer. Comité kate parce que moni ke makambo zo simbate. Moto azalaka très dangereux ya kobanga eza moto akomaka pembeni na liwa. Ce moto amone akomi na suka akomi pembeni na liwa azalaka très dangereux. Même ozomona ko komi pasi eleki ozoyibate osala nini ekomi ntango wana satana abangaka yo. Parce que ba prise okoki kosala na suka oyo koki kokamwisa satana mpe kotinda wana grandeur mosusu. Tika ete nzambe apambola moma oyo tozoleka ensemble lisusu grâce na ye eza elongo na biso nyonso na kombo na Yesu na bisika nyonso na mokemo bisika bozali na bandeko bada déconnecté oyo baza connecté na moma oyo nzambe apambola bino mpe na bakoti nano te nzambe apambola bino tobandaki kolobela thème na biso marquer ta génération mpe tosukaki na place oyo soki olingo marquer génération na yo il faut koyoka nzambe. Nzambe nda yebi mokili oyo bien ayebi réussite na échec ya mutu. Nzambe ayebi place akoki kosimba batu nyonso bayoka nzambe na bavi na bango bamarka ba génération na bango. Alors mes bien-aimés dans le Seigneur, namone koyi koyoka nzambe na ba forme belé, nzambe ba forme belé. Soki nzambe asali biso grâce tokoki koyoka tokolanda forme moko na nzambe alobaka. Mais jusque là nazolobela uniquement koyoka nzambe na nzela bandoto. Okoki koyoka nzambe même na nzela bandoto. Ezana bato belé bayoka nzambe na banzela bandoto. Job alobi ke nzambe alobaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais muto azwaka garde te. Na mege ko expliquer ba bandoto bandoto nini muto ayiko akoki ko négliger te. Ba Joseph ba marquaka ba génération na bango parce que bayoka ke nzambe na nzela bandoto. A marqué génération na ye. Mais ba pharaon bazalaki ba païen. Ba marqué ba génération parce que bayoka ki bandoto. Na ndoto kaka. Maka mingi kaka na vie na yo. Ba réussite na wana ba échec na yo. Soko landeli yango bien mingi po monango. C'est parce qu'on négligea. Ebele ba reçu pe pona yango. Alors nakende kosuka na place ya bandoto ya mabe. Koma mutu akoyi kobima na bandoto ya mabe. Eza na bato basepelaka na ndoto te alotaka bandoto ya mabe mingi. Mususu kutoyoka na soni molo bango ezate. Mususu kana nkele na somo. Posoko lobi yango bakaniselo na ide moko boyi. Mais na koyebi selo komoko ke eza possible ozwa délivrance. Eza possible ozala délivrer na bandoto ya malamu. Bandoto ya mabe po mona bandoto ya malamu. Toyeki komona occasion ya liboso c'est la prière. Sambela soko sambeli nzambe aza na makoki ya kolongola bandoto wana. Occasion ya mibale toyeki komona c'est l'homme de Dieu. Tango mone loko moko elekeli ozoko kate kende vers l'homme de Dieu. Akosunga yo akobimisa na kati ya bandoto. Parce que mosali ya nzambe akoki kosunga yo aza wana pepo na yo. Kende pa mosali na nzambe sola na ye. Mais pose la délivrance par homme de Dieu, il faut koyekola kolobaka vérité. Bato belé bakuta basali na nzambe balobaka vérité te. Siko na mitunaka nani akosaka nani. Nzambe aza na posa vérité. Loba na ye vérité homme de Dieu lotaka bandoto boye boye.
namona kaboye pe oyeba place ndoto ya mabe wana eutela ke ndoto ya mabe eutela boye na meki ko expliquer ba source ba ndoto ya mabe parce que tangu Élisée azokende kopetola mai ya Jéricho Bible lobi akendeki na source fo luko yeba source ba ndoto wana mabe euteli wapi pourquoi zolota ba ndoto ya boye koyeba source ko permettre yo oyeba comment koye ko sala pour s'en sortir nango. C'est important. Alors lelo nalingi na lobela yo elo komo que c'est important que okokipe ko bimana bandoto ya mabe. Total no passage na biso chaque jour na simato kota na suite otokosukisa likamandoto pena zone dima par la grâce du Seigneur tozaka kana 30 minutes awa na tika lo mona ba 20 et quelques minutes na koye kozwa même 15 minutes pe na kozwa quelques minutes à prier ensemble et na zone dima elo mo ko salama zala sûr que nzamba ko kangola na bandoto wana lelo na zone di matin ko se répéter na sima koyoka makambo na koloba peut-être ko kozwa temps ko prier nzamba ko sala quelque chose. Totangi passage na biso chaque jour acte toujours chapitre 13 verset 36 bisika balobi bible lobi Or, David, après avoir à son temps servi au dessein de Dieu, est mort, a été réuni à ses pères et a vu la corruption. Et là, comme nous disons, or, David, David, c'est-à-dire David a marqué la génération. Ndeko oza na raison mokota ko échouer. Il faut marquer génération. Longa bandoto nyonso ya mabe, o e complica vie na yo. O marquer génération. David a yoka kanzambe. Et na koyo kanzambe permettre ye a marquer génération na ye. Na koyo kanzambe. Lokola yoka kinzambe a marquer génération na ye. Donc okoyi ko marquer génération na koyo kanzambe. Même na bandota mabe koyo koyela yo, okobi na bandota mabe. Secret ya suka po na bandota mabe c'est quoi? Yo moko ozali ndoto ozali solution ya bandoto ya mabe. Na Bible, Jésus avant amatalikolo apesa ki baye ko ene pouvoir tango azalaki na bango. Apesa bango pouvoir okende ko prier pour ba malade. Pierre akoye ko vanda pembe na muta malade po abikisa muta malade même pendant 20 minutes à prier. Asilisi mabondeli uniquement parce que Yesu apesa pouvoir ya ko bikisa ba malade. Mais tant que Jésus a koufi a sekui, a tindi bangote ba kende ko sambela pona bata malade. Mais Jésus a lobi na Pierre a lobi guérissez les malades. A lobi na bangote bo kende ko sambela bete bobikisa. Jésus a lingola kisama ke lobiko nguya ya lobiko eza kati na c'est-à-dire bango moko ba komi solution. Nazolo bana yo mutolota ka bandoto ya mabe. O etika vina yo moko ozalaka solution bandoto na yo soko telemi lelo pona bandoto wana pe bandoto wana ko sila na Bible Ézéchias na Ancien Testament ayoka kandoto message yezala ki prophétie et ce n'est pas n'importe qui a fait cette prophétie wana muta pese ki prophétie wana eza prophète onana eshuate na prophétie. Ba prophétie nyonso esimba ye mutala kisabiso que Seigneur moko akoya sauveur akoya Jésus. Akebi Ézéchias alobi na Ézéchias que Ézéchias préparait déjà parce que ozokufa kala mingi te. Pesa mibeko na ndoto na famille na yo. Tika ba ordre na ndako non parce que ozokufa. Et pe mutu azoloba yango eza muto ya eshuaka te na prophétie. Mais Ézéchias aye ko comprendre parce que prophétie est un message où il faut muto alanda. Aye ko comprendre loko moko que message nyonso ezalaka na pouvoir à mutu nzamba lobi comme mépriser prophétie mais examiner toutes les choses et retenir ce qui est bon. Pas ce qui est vrai mais ce qui est bon. Oyo mutu fasi mbezali oyo eza malamu, oyo eza malamu.
elingolo bateke eza vrai mais oyo eza malamu. Ezekias amoni ko oyo ezalaki mana po ezalaki kovivre afukami atali mir asambeli enzamba bakiseli 15 ans lisusu ya vie aboyi message wana ye moko atelemi aluki prophète te me ye moko jour yo moko telema mpona kosilisa bandoto nyonso mabe kosila ana kenda kosambela mikolo nyonso chaque année mais jour ana sambelaka ya solo eza mokolo makambo echangeaki mpe azwi mwana mukolo kozwa makambo nyonso sérieux ke lelo efona silisa makambo ndoto mabe oyo yo moko na orientation ya Nzambe nazoloba na yo bandoto ane kosila yo zalaka solution eza pour rien te ozalaka solution Nzambe atyo lokola solution ozalaka solution mpona yo moko oza solution mpona ndako na yo oza solution même mpona famille na yo même mpona mboka na yo ozalaka solution soko tangi na Bible toye komona ke Élise po asilisa kosilisa trouble ya mboka oyo bande kokupesa kufa na mboka Jericho Bible lobiki azwaki mungwa ake kosopa mungwa wana na kati ya nini ake sopa mungwa wana na source alobi a partir alo nazali kopetola mai oyo ekopesa ni kufa e Bible lobiki tango asopi mungwa na source mungwa elongoli kufa pe elongoli kozanga kobota na mboka elongwe na lingina loba te ke to banda ko utiliser soki mungwa lobi non na ina loba ke likama mungwa nazo simba likambo etali prophétie te na pe na doctrine penza te mais na évangélique na ebiso ngalobi mungwa ye kolakisa biso eloko moko Nzamba lobi vous êtes les sels de la terre bozali mungwa ya mokili de Nzamba ngolakisa ke biso toza solution pona mokili ozalaka solution pona bandoto wana yo ozalaka solution ozalaka solution pona bandoto peka ya famille na yo même ya quartier même ya mboka no ozalaka solution ya mwana zolo banoke yo ozalaka solution mukolo yo kotele moko silisa bandoto wana ezana batu batelema na ba problème alobi lelo na kosilisa likambo pe asilisi yango esili pe abosa nango pe na vie okoye kotelema po silisi likambo wana parce que yo oza solution soko tangi na Bible vous êtes les sels de la terre bozali mungwa ya mokili mungwa musala ngozali mungwa eza po epese lengi na kati ya nzungu yo ozana pona kotia lengi bisika mabe ezali bisika kufa ezali tia vie bisika bandoto mabe changer bandoto wana parce que yo oza elengi oza po tia elengi. C'est ce que la Bible dit. Nzamba zolo na Bible quelque part Nzamba lobi bozali ambassadeur de Christ. Un ambassadeur azo représenter pays na un étranger. Yo représentaka Nzambe na famille na yo même na vie na yo. Na quartier na yo na mboka na yo. Oza solution pona makambo zo yela yo. Okoyi ko silisa bandoto wana. Ko bomba ngote ko garda ngote tele masilisa yango. Parce que ozalaka solution yo moko ndengo za wana. Mukolo kozwa décision ke leona osilisa makabandoto ekosila. Oza yo mutali bosolo ta bandoto mabete. Bato belé balota bato ba sambela bazo ba décision ba changer ba situation na bango. Komiti kate ozela tio kota na kata cercueil. Komiti kate o changer tio koma soki na likamoko bandi ko yela ona vie makambo mona ya mabe eyeli ona simandi ko luko changer mais okoyi ko changer ngo sikoyo ndenge na zolo bana sikoyo okoyi ko changer bandoto ya mabe parce que yo za solution. Bible lobi na biso eloko wana Nzamba zolo bana kati ya Bible que tel qu'il est tel nous sommes ndenga zali ndenge bezo zali tozali ko représenter Nzambe place yo zali telema na victoire longa bandoto wana komiti kate ndoto wana ni maoso ki wapi Nzamba yebi yo dans la Bible zolo bayako ezana batu ba telema makambe changer na vie na bango yo po soko te makambe ko changer telema oza solution pona yo moko ezana batu makambe bouger bango makambe lekela bango ba boy komi boma aboy komi sala mabe aboy ko ba décision mais asambela akoma témoignage mukolo moko Nzamba zozela o changer situation na changer bandoto ana koma témoignage lelo eza mukona yo telema o silisa likambo wana situation eza possible.
eza possible. Et comment mi na kati ya Bible nzambe azoloba na kati ya Bible bozali mungwa ya mokili, ozalaka mungwa ya mokili, ozalaka solution pona yo, pona ndako na yo, pona mboka na yo mobimba, ozalaka solution ndenge ozalaka wana. Eza par hasard que na monde entier ozalaka unique, mutu moko ta lokola yo. Na ozala bonne nouvelle akoyebisa yo. Bonne nouvelle na yo sezani. Soki Satan lakisaka bandoto ya mabe seka bangaka yo. Pona nini? Na ba pere nyonso ya mokili, eza na pere moko te lokola Satan. Satan aza pere abangaka. Prevana Satan abangaka même bébé oyo abotami lelo azobanga ye. Par exemple, abanga bébé Moïse, abanga bébé Jésus, mais azobanga bango. Nini azobanga bébé wana? Abanga kande lobi ya bébé wana. Satan akoki kobanga lobi na yo. Akolakisa bandoto ya mabe, ko détruire, ko décourager, ko bebisa vie na yo. Tellement ko silisa yango parce que azobanga yo. Parce que bandaka la lakisa bandoto mabe tisi kwa na chomutu na sete. Et là qui sont ko telema ko changer situation wana ozana yango ko changer parce que ça possible. Et ça possible de changer situation wana. Pour nini? Parce que ndengo zawana ozalaka française te, oza angolaise te, congolaise te, camerounaise kaka te, mozalaka étoile koya quelque part. Pour nini? Parce que Abraham mukola monaki lokola française te, monaki lokola camerounais te, lokola congolais te, mais Abraham monaki lokola étoile. So oya na solution. Okita pamba te moya na solution. Nzamba kumba yo po silisa ba situation nyonso kaka ya yote même ya ndako na bino. Silisa ba ndoto nyonso mabe ba famille na bino. Silisa yango parce que yo za solution. Mais Bible zolo belo comme c'est important, Bible zolo bake. Mungwa il faut na saveur. Et lo ko sala ka mungwa eza la mungwa eza saveur. Mais ce qui mungwa eza ngi saveur babwa kango libanda banya tango eza importante. Mais saveur et mona nakate. Nengana bisabino ke saveur o esala ka mungu eza la mungu c'est la vie de Christ. Oza na besoin ya vie de Christ. Peut-être yo muto oza na pose de délivrance dans yambano Yesu te. Comment pour la délivrance tant ko yambano Yesu te? Comment expliquer oza na posa bangungi bazo déranger yo? Ba na chambre na yo. Mais yo lingi mutu abo bangungi na chambre. Okotika mutu wana ayeko bomba bangungi wana ayana kisa bangungi. Okotika na salon te okota eti na chambre. Soko lingi obima na kata odo mais tu as besoin de Jésus. Yesu ndaza saveur alors bien mais sans moi vous ne pouvez rien faire. Soki ngate boko sala pelo côté. Na koye côté alobi oza solution mais soki Yesu azate elo côté. Yesu aza saveur amona na kate mais aba santaka na kati ya mutu. Soki aza na kati matu bako santike na kati ya mutu Yesu azali. Yesu ndako eko permettre yo akopesa elengi na vie na yo parce que balobi na Bible ke soki mungu ezangi saveur babwa kango libanda batu banyatango parce que c'est important pour eloko ko sala saveur ezalaka nde elengi wana. Soki Jésus aza na vie ya mutu te oza important bakobwa kango libanda bandoki bakonyatango ba magicien bakonyatango okoza bile ya batu nyonso. Maladi nyonso mike bakoboka ko simba yo parce que Jésus oza saveur aza na vie na yo te. Tu as besoin de Jésus. Oza na posa na Yesu po asala yo oza la mungwa na saveur. Voilà pourquoi mes bien-aimés dans le Seigneur, bisika nyumu zali kolandanga, tu as besoin de quelque chose. Okoyi ko bima na bandoto ya mabe, c'est possible. C'est possible. Na Yesu na vie na yo. Na nguya molomo satu na vie na yo. Okoki kobima na bandoto ya mabe. Eloko moko te koyi kolekela yo parce que ozana Yesu kati na yo. Voilà mes bien-aimés na zolo bana yo yo mutozo yo kangai. Partout place yo zali. Ezata ya kotelema.
eza temps ya kotelema komitika te na bandoto mabe e détruire vie na yo komitika te bandoto mabe kotsa o ti na kufa emema yo ti na cimetière mais eza temps otelema na Yesu osambela nzambe akosala yo grâce akobimisa na kati ya bandoto wana kobosana te message na wana soki na molimo olongi te na ndoto mpe okolonga te soki na molimo olongi te na nzoto mpe okolonga te bato ebele baeshua parce que na molimo aeshuaka na nzoto mpe aeshue ebele baka bazokutana yango paster makambo eyelaki ngai namonaka yango na néglige yango me ntango eyeli ngai yango oyo me soki otelemi lelo otelemi lokola mungwa nzambe aza elongo na yo okosilisa bandoto wana mpe okochange histoire ya vie na yo nzambe azozela yo na ngambo mosusu nazoyebisa siko bandeko baza bakretien d'abord nayebisi yo koza na besoin ya Jésus soki oza païen oza na besoin ya Jésus Yesu aza saveur mpo apesa yo elengi apesa yo makoki okolonga bandoto sikoyo nalingi nasadresse na bakretien oyo bazoyoka ngai mais oza chrétien olotaka bandoto ya mabe bandoto olotaka ntake chrétien oyokaka na soni kobeta yango lisolo parce que ozobanga na koyebisa eloko moko nini ekosala kobosana teke na bible Jésus abande kokatisa ngambo na badisciple na ye mais alalaka il y a des moments oyo Yesu alalaka mpe na vie ya mutu yo moko senti ya quelque part na vie na yo olalisa Yesu ntango Yesu alali mbonge eyaki ya makasi ebandi kodisa mai mais loko esengelaki ezalaki nini ezalaka balamusa Yesu nazoloba na yo moto oza chrétien osi oyamba Yesu na vie na yo mais bandota bezosimba yo te nazoloba na yo lamusa Jésus na vie na prière lamusa Yesu loba na Yesu atala likambo wana Yesu ayebi place akosimba akogangela mpepe mai mpe kokita ekozala tu besusu te parce que quel que soit bitumba koyela o na vie Yesu azozela yo okatisa ngambo mususu azozela o na ngambo mususu longa ba problème wana oza na yango azozela yo katisa na ngambo mususu quel que soit mbonge ezoyela yo bwatu ya vie na yo ebandi kozinda obando sentir que makambo ezosimba lisusu te bandota mabe pai mais nazoloba na yo Yesu azozela yo na ngambo mususu il faut katisa parce que Yesu wana aza na bwatu ya vie na yo aza oyo alongaki azozela yo katisa na ngambo mususu olonga bitumba wana il faut longa bitumba parce que oza elongo na ye. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur. Bisika nyonso bino bozana mokili mobimba. Nazolo bana yo ke Yesu alingi quelque chose sala mana bomo na yo. Il faut longa ndoto. Nalingi na sambela uniquement pona bandeko yo bazole ka moment dur ya bandoto ya mabe. Naza ko assurer yo nanga na Yesu soki to sali prière lelo ozo bima na bandoto wana. Tozo prier uniquement Nzambe abimisa yo na bandoto ya mabe. Lelo bima na bandoto ya mabe parce que yo oza solution. Il faut na bandoto ya mabe. À partir ya butu ya le faut mutu na ve changer. Na posa na koyoka ke lo ba témoignage amene ke pasteur non na lota ndoto ya boite na loti ba gloire en Nzambe na moni ba ange na moni gloire na Nzambe kitelinga na moni ba message boy. Voilà on Nzamba zolinga. Olonga na bandota ko bimaka na butu kon bandoto ya bitumba ya ba femme de nuit ba mari de nuit bandoto moko ya somo ya ba oppression obima na bandoto wana soki oza ensemble na ngai kaka place yo zali soko yoki message oyo ndenge Ezekias akendaki na mire na sengo place yo zali kaka place na telefone na yo Zwata ya ko prier nanga même pendant 1 minute seulement Nzamba sala quelque chose senga Nzambe abimisa na bandoto wana bandoto nyo sabe oyo balotela yo oyo yo moko lota oya mabe na oyo bandi ko sala na vie na yo non bandi ko sala na vie na yo bandoto ba mari de nuit ba femme de nuit ba oppression bandoto nyonso ya mabe olota banda ko prier Nzambe abimisa na bandoto wana sikoyo pour marquer génération na yo priez au nom de Jésus alléluia
Dieu est dans les cieux au nom de Jésus. Nasangana ndeko nanga mwasa mobile place ya azali. Mutu nyo azali kolanda ngai na message oyo. Bisika on se komelié. Sala grâce au bimisa na bandoto ya mabe, bandoto ya liwa, bandoto ya ba cimetière, bandoto ba nyoka ya bambua, bandoto nyonso ya diable. O ezali koyela na mutu mikolo nyonso, butu nyo azola la te. Aokolota bandoto ya gloire, te kaka bandoto ya mabe, nazali ko teleme la force ya bandoto wana. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Père na ye ko bondere pa na yo sungande ko nanga place nyonso ya azali. Na mboka nyonso ya azali oyo akangama na ndoto ya mabe Yesu grâce na yo ekita faveur na yo ekitela place azali ndenge tosambela ensemble na ye kangola na bandoto wana dans le nom de Jésus azana posa délivrance na kombo na Yesu nazolongola bandoto nyonso wana ya mabe oyo etelemeli vi ya ndeko na nga mwasi ya mobali azala mwana mukazi ala mukolo dans le nom de Jésus abima na bandoto wana sikoyo na kombo na Yesu a partir ya sikoyo délivrance ezala totale na vie na ye aza bandoto ya gloire oyo kotinda mona munene na yo oyo akoya makambo ezali koya sala mutu na ye azala mababa message moko prophétique lokola Joseph ayeba makambo ekoya même après 20 ans dans le nom de Jésus. Père nazondima que grâce na yo ezali wana nazondima que loboko neza mukusete nazondima que loboko neza mukusete ko simba ndeko nanga place azali nazondima eko kata bangambo bisika nyonso bandeko nanga bazali pozo kangola bango. Merci pour la victoire na yo dans le nom de Jésus. Amen. Naza ko senga yo ndeko nzambe azala na yo soko sentir posa ko prier en tout cas continuer sambela penza sambela comme il faut. Je crois bien nazolo ba ko marquer génération na yo lelo touti ko bima ko yoka message mususu oyoke il faut olonga oyoka nzambe na ko yoka nzambe na zela bandoto pe olonga bandoto mabe mais ce n'est pas fini et s'il n'en note parce qu'il faut nzambe ma otina suka il faut la délivrance complète pour mon gloire na nzambe. J'ai dit à partir de 16h tokolobela sikoyo il faut olonga maloba ya Goliath. Longa maloba Goliath. Goliath azawana po bimisa maloba oye ko luka et détruire vie na yo. Goliath ayeba ki bien que maloba ezala esprit. Yangwana même ba boxer ba bundaka bitumba taba katia ba bundaka bitumba. Alinga ka bimisa maloba ya mabe po décourager moninga parce que maloba ezala esprit. Alors il faut longa maloba nyonso ya mabe. Oyo ba Goliath batinde la kayo mikolo nyonso. Peut-être David a monaki Goliath la ki physique. Mais yo ezana ba Goliath la physique te. Ba za pembeni pe na yo te. Jou wana Goliath ki pembeni azolo ba David azoyoka. Mais ezana ba Goliath bazala ka musika makabalo ba kana yo yoka kangote. Mais maloba nza ka esprit. Parole nyonso ezala kana vie pe se multiplier. Alors qu'on néglige ka te maloba be o baloba ka pona yo. Et yango à partir ya jeudi toko sola siri yango pe toko prier nzambe abimisa na maloba nyonso ya mabe o balobela yo ba Goliath ba telemela baloba na yo eko simba te oko marquer génération na yo te toko solola pe na sima toko prier ke nzamba longola yango na oyebisa ndeko nanga ko bosana te soko chaka batukate batachaka okabazali soki paka via batu te batu ba ki paka vina yo bazali e na koyebisa yo oyeba ke lisolo ya bien o batu bazela ka pona yo eza récite na yo te batu bazela ka ndesheke na yo ke soko échouer batu ba ko sepela nango polisolo ya bien beta maka ezala ka échec muninga mais na koyebisa yo nzamba bazela ka récite na yo yango jeudi tokutana ensemble na 16h juste heure de l'Angola potoyoka comment ko longa maloba Goliath pour marquer génération na yo. Tikete nzamba Israël apambola bino. Merci beaucoup pour nata oyo bochepenga matoy pona koyoka. Merci beaucoup tokutani jeudi. Merci. Na pesi no bon dimanche bino nyos. Merci.